Ye sango etamboli mokili mobimba likolo ya bana mboka oyo bana ya wenge muzika. Nani abeti moninga 12 abeti moninga 12 abeti moninga 12. Like, partage. Week-end eza biso molai, tokokende kaka boye. Voilà, voilà la famille. Bonjour, bonjour. Likez, partagez. Tosolola nanu, likez, partagez. Toki Mam Sila. Bientôt, bientôt, Paris, Abakouk, famille Libota. Vraiment, tolingi tosolola au sérieux. Sérieusement. Sérieusement. Tolingi tosolola mpenza etake drapeau ya mboka eyeleka papa mayoyo mayoyo. Bonjour à toi, likez, partagez. La famille. La famille reste la famille. Arlette, mère des garçons, bato balingaka lingaka, boza wapi? Tosolola nani? Nga nalinga nayeba yango. Famille Libota na Abakuku baobeta peuple congolais 12. Famille Libota na Abakuku bazobeta peuple congolais 12. Tolingi toyeba ya famille Libota na Abakuku ekóma nango wenge, mpo toyebi makambo oyo eza makambo ya wenge. Makambo oyo eza makambo ya wenge. Bana bandani to bayebi makambo oyo. Werrason, JB Mpiana, papa chéri, bango to bayebi makambo oyo. Vraiment, tolingi toyeba mpo baartiste na biso neti Bellevie, surtout Sila natie, mpo badina na kutu bagroupe mosusu totiaka su bango te mpo baavance. Fo tobanda kaka kofingaka bandeko na biso. Baosala misala kitoko, bazosepisa biso. Tozovanda na bana na biso. Lelo okota boye, navandi na bana na ngai, naotala Bellevie, navandi na bana na ngai, naotala Sila. Bagros mo eza te. Vraiment, tokosepela te mpona bandeko oyo, misala oyo bazosala. Tokoki kobetela bango ta babravo moko boye te. Basali nini? On dirait Sila aza rwandaise, Bellevie aza angolaise. Sikoyo biso bacongolais nde mutu tozobundisa bango mpo tolingi bango te, baoganye biso. Botapote live, please, bopartage. Yaya, tokoki kokokana te, tokoki kokokana te. Bota Sila eza yanga te, bote ya mère de garçon eza ya ngai te. Tokoki eza na moto mosusu ko basala ye taille moko boye lokola poisson. Lobi lobi aboti bana, taille wana ebebi ye. Eza motu mosusu baokola moche, bayeba ye na quartier moche lokola mobali, mais 18 ans na ye, 20 ans na ye, tala ye ndenge akomi kitoko. Oka moto baokola lokola mobali boye, ye moto akomi kitoko boye. Ye ko kanganga foto, talanga na 10 ans na nga. Pourquoi basala mwasi ya monene, mwasi ya moke, batia mwasi na mobali? Pourquoi Nzambe asala makambo wana, créa basala pembe na mwindu, butu na moi? Pourquoi yango bolingi Sila ou bien Bellevie bazala na kitoko ya ndeni mpe balungwa nde baza boye? Bango mibale totie bango na foto, bakóma ndenge nini? Bonjour à toi, Normi Bosako, bonjour à toi. Partage obiko. Nakoma oyoka pasi. Omoni ye moko oza mposa oloba te, obi olobaka. Nakoma koyoka pasi vraiment na makambo ya batéâtre oyo ya Bellevie na Sila. Ebima ekomisa biso lokola wenge ya JB Mpiana na Werrason. Makambo oyo tomona yango kala. Même kutu bawaria na bagaulois baza boye te. Botapote na live, s'il vous plaît. Même kutu bawario na bagaulois baza boye te. Makambo ya Bellevie na Sila koti, bato baya koboma na baya kotia na bapoison. Bafani oyo baza na Congo mpo na poto awa, tokokutana wapi? Tokobeta lisolo ndeni? Likolo nango tosala ndeni. Yango kofinga kaka kofinga na ba live omona okoti kaka live boye kofinga na kofinga. Sila aza na gout na ye ya kolata, Bellevue mpe aza na gout na ye ya kolata. Tozoloba ngo awa tokotya kaka boye Bellevue na Sila kaka boye. Yo omona moto mosusu ya mbongo, o oh, moto aza na mbongo me ayebi olata te. Ke soki ayebi olata te, mosusu mpe elamba ezosimba ye te. Aza na bilamba na ye, aprefere nalata ye babubu wana minene wana ya bamusulman wana ya minene alati na ye ya basenegalais mpo aza monene mpo nzoto ebombama bien sikoyo nalingi atuna mwasi ya mwindo azalaka kitoko te eh? mwasi ya mwindo fozalaka kitoko fozala pembe bokomela nao ngai na se awa na famille mpo ozala kitoko fo ozala kaka pembe okozala mwindu te parce que ekoma kosala nga soni na mawa so naomona bandeko koma tokotaka ndeti nga boye nakoti kaka na live boye na bando ofinga sila nafingi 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 na detaye nyonso ya sila na sisi nakoti bellevie na detaye nyonso ya bellevie na sisi yaya te wana naza angolaise naza zairoise te eh, naza angolaise obe wana naza moto ya mboka mosusu kaka naloba ivoirien camerounaise mpona ya kofingaka kaka boye ka nde naoloba boye ko so bato babi bakota batalo yaya batielo bafleur batielo bambongo na youtube ozwa okozwa mbongo mais eza mpasi na mawa se comédien na biso ah non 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 mpe bamama mikolo bozosepela bokotaka na nga mpenza ko nde naza boye ko nzambe ka merci nazalaka kaka na ba 100 na nga na ba 80 na ba 10 na nga mpo meme kaka na 100 na nga na 80 na nga na 10 na nga jamais koomata na live na ngai obanda ofinga bellevie nakokitisa yo so eza na youtube na kati yo so eza na, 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 na tiktok nakitisi yo jamais komata na live nango finga sila mais oza na droit koloba mpenza sila aza mabe sila aza boye alingi komonisa aza hypocrite akendaka boye atonga wana loba na yo mpenza bimisa kanda na yo nyonso la c'est bon me banda kofinga sila aza mabe tai na ye eza boye belle vie mwi mama mama bamama tozokende wapi obiko bato mosusu basekaka biso na bacomportement na biso ntango sila azalaki na succès te tomona mpe bato mosusu mpe baolobela sila wana te sila bakotambola na bagroupe par-ci par-là sila baotambola na bagroupe par-ci par-là tomona te akota bagroupe ebele bapesapesa bamisusu bacontrat basila bazwa te Merci mama Micheline. Koma ata bino moko ba mama mikolo bokomata na ba live mama te wana mpenza tokoboluka mbongo ya lokoso mpo ngai nde naza boye nayebi question nayebi kala banda ofinga bellevie bellevie famille libota mobimba ekoma bafani na nga famille libota mobimba ekoma bafani na nga soki nayebi kala banda ofinga eh, sila sila eh, sola oui sola bila banda eh, nabikala banda ofinga eh, Bellevue, eh, Bellevue, Bellevue, Bellevue eh, abakuku ekoma fani na nga so mpe nabila bana ofinga abakuku abakuku famille libota ekoma fani na nga bongo nde tolingi te tozwilaka mpe mbongo ya propre na bareseau sociaux eza te tozozwaka bambongo na biso na bareseau sociaux kofaire souffrir baninga ba yaya kofinga na réseau sociaux esalaka mpasi bino ba mama mikolo bozala ndeti bato bazosala ba live boye yo mati kaka obandi kofinga e eh, bellevue wana maboko mwindu moye wapi na misapo yango kutu e baki yango esimbi ye te ah, bamama bino bosala bato bino bosala bato ntongo mosusu na libota na bino mpe kuna. Kaka yo mo moto obota mona, bandeko lo nyonso baza na problème ya kobota, nao baboti te. Nde nayoka lisusu ko esengo kotala balive te, mais loka toza bato miso, ata koto bapekisi miso etalaka kaka, ata koto bapekisi matoi mona eyokaka kaka. Me nakokosa bino te, eza pasi, eza mawa, pitie na tristesse moko boye nazala nango. Natunaka mpena biso bakongole tolingani yango, omoni mboka na biso, biso na biso mona Kongo toobunda lokola na guerre. Tala nde kulu nazobotama mikolo nyonso, omona kaka na butu moto akotela bino kaka na ndako, kaka voisin na bino moto aya kokotela bino, kaka voisin. Natanga nakoma ndeko na Bukasa, naomona be te, naomona kaka kuma mama Micheline Bukasa. Non, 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 non. Mama, bambongo wana baoluka mama na ba YouTube, biso tu toza na ba YouTube. Bambongo wana bato bakomi koluka na ba YouTube, mama, baza mposa kaka baliaka. Mpo nini? Soki ofinga Bellevie, abakuku nyonso oyokende kotala bango, bazoganye mbongo. Yaya, botapote bamama Micheline Babukasa, botapote, bopartage, baoyo balingaka nga baya. Ezosala nga mawa. No, ti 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 obiko ezali na colonel, ndeko na biso ya mwasi, colonel, mama colonel, ndenge akoma okanga bato na TikTok, baofinga bie, bakanga mpe sikoyo bato oyo ya YouTube. Ko mama colonel asala yango apartir ya Congo, abanda kokanga biso mpe awa. So mpe tobakoporte baplainte ya ndeni, tozoyeba mpe te na bapoto awa. Mutu so abe banda kofinga yo, tozomona bato ndenge bazokufa. Ya mwasi, ndeko na ngai mwasi, kende na hôpital, kende na bahôpital omona bien, kende surtout biso na Paris awa, kende na hôpital. Ma ya miso esali kutu kobima nga. Kende na bahôpital ya biso ya banecker awa, ya baRobert Debré ya bana, kende ta kotika bana. Ma chérie, omona bana nde bazosouffrir na bamaladi, omona bandeko mosusu bafutaka ba 6 000 euro, ba 7 000 euro. Yaya mwasi, mpo ozwa kaka zemi, abota kaka mwana lokola Bellevie, kaka ya mwindu bongo, makolo poussière, mwindu bongo, kaka abota mwana lokola Sila, kaka nde bobaka te mabe. Mama, ngai naza mpo na drapeau, nga bala nga même na YouTube na ngai même boye.